bienvenue sur 5 Trophées TV. Merci beaucoup mes chers compatriotes. Tozosola likambo na Congo na biso lelo tozolobela ba nini ezebele tozolobela FRDC na biso kande tolobaki to soutenir FRDC to doter bango na ba matériel na ba munitions pour basala fierté na biso bazali capable de tout et ba prouver biso que bazali capable. Ça ne sert à rien, baye la biso ba armée mususu sur les sols congolais bozoyo kabe exploit oyo FRDC azali ko sala. Mes chers abonnés, mes chers compatriotes, soko koti ochelinga ba j'aime, ochelinga yi ba commentaire pour nous sécuriser vidéo. Abonnez-vous, faites abonner les autres pour ceux qui sont déjà abonnés, faites abonner les autres et vous partagez mes missions pour être information ezala na batu nyonso bande ko balandi pona sikoyo awa tozolobela FRDC na biso ezali kosala oyo ezali ya malonga oyo ezali kosala ete Congo to garder fierté na biso to garder munene na biso to garder oyo ezali dignité na biso et bravo encore une fois na FRDC na biso bande ko balandi tozolobela lisusu hommage na Lumumba o tokolobela lelo tokolobela lisusu oyo ezali comment oyo ezali ba congolais oyo bazali na office oyo bazali ba ambassadeur ya Kagame na Congo. Bonjour encore, soyez le bienvenu sur 5 Trophées TV. N'oubliez pas d'aller sur la page Les Amis de 5 Trophées TV. Bande ko balandi tozolobela likambo na Congo na biso tozali na kati na sengo tozali na kati na sengo parce que FRDC na biso ndenka na lobaka na batu ba la mission na biso que FRDC na biso ils sont capables ya ko défendre Congo na biso parce qu'aucune armée o azali capable ya koya kokufa pona Congo te ezali ka biso moko ba mususu na bakoya bakosala ba mascarade na mpo bazoba minéré mais oya biso bakosala na motema ya bolingo nyonso yango faut ko doter bango na matériel ko doter bango na nyonso na lobert awa pendant un mois j'ai dit que le Congo n'est pas sous embargo le Congo bazalaki na embargo bapesaki Kabila parce que Joseph Kabila ye mota rekitaki batu na M23 a regretté ki batu na M23 et sur botani na ba marche o esalamaka ya le 19 le 20 na Kinshasa o ba betaka ba sango bazali ko bima o ba rosi mukenzi ba kufaka ba nini ba tirer wala bazali ko sala ba mercenaires Tibutu bazo ko buma batu c'était les gens de M23. Voilà pourquoi ba pesaki embargo wana pour que ba arme ezala canaliser et ko na maboko ya ba rebelle te mais ezalaki embargo oyo ezalaki na ba pesaki gouvernement congolais te excusez-moi na eza malade ko tout nisanga mais pour na Congo mukusa ya koluba. Il y a un mois ici, j'avais dit que na site ya ONU, natangi le gouvernement bazo sala déclaration moko erronée que nous étions sous l'embargo. L'embargo n'était pas pour le gouvernement congolais, l'embargo ezalaki pona Kabila parce que ba armes ezali ko kende ko kweya na maboko ya M23 oye a recrutaki et bientôt là vous pesinga raison boki ba tous comme koloba OK non embargo ici toza sous embargo te boy na boy donc Félix Tshisekedi a joué la ligne wana or na cessé à sombaki déjà ba munitions to moni ba jungle o ba koya ki pona kosala asso ba kenga koya ki ba to balanda ke mission utai ko lika ba kenga to yebite azaya ko kufa to azana bombo so bazo bombela biso mais o ya yi o alanda ki ye ba to balanda ke mission to tanga ki na ba kombo soki boneza soki nani wana a kufa ki sur place to l'accès bino na ba photo nde ba fanda ki na bango tranquille bazo kanisa Congo ezaya bango bandeko je vous ai toujours dit que bitumba o tozo bunda yango ezali tozali ne longa nous combattons dans la victoire parce que mabele ezali ya biso bo o ba yesima o ba nyamulenge o ba nani o ba ko soki ozali kolo mabele oko obligé
obliger gouvernement ya mboka na yo te basala non accord. Soki ozali kolo mabele oko-oblige okomema arme te contre le gouvernement mpona kosala pression bosala baccord. Donc bato bazo réclamer baccord, respect des accords, respect de ceci, ça veut dire que ce sont des étrangers. Bande ko balandi bamboka nyonso tokoloba te que Congo hostilité na ye ezalaki mabe, mais biso hostilité na biso memeli biso problème et bakokomisa biso na niveau moko yake poto yamba bapaya e kokomela biso ngambu e bakoloba ke Congo elingi koyamba bapaya te. Tala bapaya o biso to yambi, mais ce n'est pas seulement les Rwandais que biso to yambi, to yamba ba Angolais bazaka ba guerre des années, to yamba ba Maliens, to yamba ba Sénégalais, jamais batika la kosala o communauté de Maliens, o communauté des Angolais, ba banda ko boma ba biso ba Congolais pona bazwa bambele. Po mona kaka ke baza makila mabe, baza mitema mabe. Toujours ba Angolais, ba se 10 millions na kata ba Congolais, ba koma ba Congolais. Jamais koyoka na identité na ya comique rwandais. Jamais koyoka ke makambo ya guerre ezosala makuna bana na bango o tokoma na bango ba camarades. Balo bate ote mboka na biso Angola kuna bazobuna. Ba posana na bango ke baza ba Congo, ba comment ko défendre car Congo. Mais pourquoi seulement le Rwanda? Pourquoi seulement le Ouganda? Surtout le Rwanda. On n'a jamais baba mboka o nyonso to mona bato bakota tete baba to baba to bango ba portugais baya. Ba Jean-Pierre Mbemba o ba papa na mama o ta ba Portugal, mais batikala jamais ko défendre intérêt ya Portugal au détriment ya nini. Jean-Pierre Mbemba se considère comme congolais tout fait. Akoyi ko télématé azwa minduki pona ko défendre nani bakoko na ekuna et ça bosana na. Mais pourquoi c'est mal les Rwandais? Ba Rwandais bazaka na armée, bazaka o accord, ce qui veut dire lelo oyo nde bazali na kati ya Kasai, nde bazali na kati ya ba Congo central, bazo sala kaka bafanda ka bango na bango. Un jour bakote le malisusu que nous sommes de Bania Congo, de Bania Kasai, non, soyons sérieux. Ceux qui bayambi bino pays d'accueil, on doit le respecter. Mais les Rwandais ne veulent pas respecter, ce sont des rebelles, ce sont des schizophrènes, Kagame Azali, psychopathes qui ne veulent rien comprendre. Mais à côté que la Rwandais ba problème est belé. Toyambaki bango de toyambi ba batu nyonso, mais le problème o ezali ko la biso ezali kaka Rwanda. Voilà pourquoi bande ko balandi tozolo bana minute oyo likambo ya mabele. Po kati na kati armée kuna bazotuna te mo Swahili mo Congo, non. Kunda ezali Congo. Donc biso pe nous devons nous considérer la likambo mabele na biso mo Congo mo luba sati. Mais talandenge ba oyo ba Congolais nde Kagame aloba que je vais combattre au Congo, le Rwanda est tout petit. Na ebisa ki bino ke langage ya Kagame ezali codé. C'est une façon de vous dire que azalina batu na ye na Congo oyo bazali ki ko faciliter ye. Pour le moment Kagame a perdu côté armée azali susu na batu ebele o bazali ki ko pese ba information zali ko pese makasité. A perdre sous une administration, azali sous na même mise l'administration congolaise té. Azali sous na même mise sur l'armée té. Na ebisa ki bino ba o balandaka bemiso na ke Kagame a pété ba plomb de tout le baron en français. Kagame a perdre contrôle yango azali ko kwaya na pole ya FARDC. To la kisa ki bino ba munitions ba preuve na ba carte na tchela ki bino ba carte d'identité ya ba Rwandais bazali ko bunda sur le sol congolais bazali ko yana makasi. Na la kisa ki bino to la kisa ki bino oh nyonso ba munitions oh lutundula amemaki na Conseil des Nations pour na kolekisa comme de preuve. To la kisa ki bino ba oh nde ba comment ko condamner Kagame ba aide financière 50% ya Rwanda ezalaki na ba aide financière ndenge azali habitué ya ko se victimiser a mema ba mo ya Rwanda akenda ko se victimiser na una ba nini ba Nations Unies ba communauté internationale comme quoi ba guerre Rwanda a koma kolela ya ngombo 50% ya revenu ya Rwanda ezali ba revenu na mena total ça ki bino awa ndenge ba kati na Grande-Bretagne ba mbongo bazali kopesa ye, États-Unis ba mbongo bazali kopesa ye, de ba sanctions ezali kokweya. Ce n'est que le début, nous sommes mon côté, il faut te maintenir pression. Congolais, nous sommes na capacité non nous. Il y a kota bisika nous sommes kota oba comme kabalettre oba sala kaso ki ndengeni na batwis nde tozali ko sala yango pona koloba ke ne Rwanda c'est un sanguinier.
koloba ke Rwanda is killing to koloba ngo pe to kokotisa ngo to kolemba te bandeko balandi awa boye nouvelle mususu eyeli biso Rwanda azo perdre tellement azo perdre contrôle lieutenant-colonel Kiza David commandant bataillon de RDF eza armée rapprochée zeneti ba armée républicaine na biso bashikata na biso bazaka pembeni ya Félix Tshisekedi Tshilombo ba républicain nde armée wana ekotaki Kagame akotisi bango bazali na protection ya tolo bazali na nini ba protection ya makolo donc atobeti lisasi na tolo ekozwa ete atobeti masasi na makolo ekozwa ete il faut beta na motu et armée na biso loko baza formé ba jungle wana bakendaki bakotana na bashitaba ba comprendre poto ba bitumbo to kobunda ngo na nzoto poto kobunda ngo na molimo bomona ba prière esalamé na stade ba to nyonso bazali ko prier ba oh nyonso baza makasi na prière bazobunda to ba ki ba chef coutumier na biso ba vanda kate pona ko bwakela ka bato ba mbasu ba to nyonso ki ba ndoki soki ba na bo vanda kate ko lia ka bato ba sumi karabino likambo Kongo etelemi Rwanda ifo mona minda donc nani lieutenant-colonel na ye ya bataillon ya RDF tué par le FARDC sur le tronçon Tchanzu. Donc mardi ezaki ya koyinda FARDC va récupérer la localité presque 4. Donc bango batikali kana ba colline ndambo il faut pas repousser bango soki pona kokota ti Rwanda to kokota nani colonel na ye oyo azali ne ba lokota kinini na ye identité na matricule na ye ya oya sali la Canara donc aza garde rapproché ya Kagame nyonso eza ba preuve oyo diplomatie na biso eza na on a kokende ko la na Nations Unies que c'est le Rwanda et Ouganda qui nous massacrent. Donc azali né le 1er août 1973 colonel oyo lieutenant-colonel Kiza David, commandant bataillon de RDF est armée rwandaise. Mais tant Kagame a dit qu'on réfutait, qu'on rejetait en bloc, nous savons que c'est sa manière de faire les choses à Kondima Kate. Mais naïb ça qui vient dans l'émission sur le cas. Tellement Kagame a perdu le contrôle. Et tu as le cas où tout le monde a Kagame na est ayoko bunda. Parce que oh non ça pembeni ba makenga na ya chela ki mutem nyoso wana ezokeni. Ba to bazolo ba non na yebisa ki bino na ba émission nyoso bato bala na ba émission nanga. Ba to bazali ko ba non en 2013 on avait des faits, c'était faux je vous avais dit. Kabila azali ko zo ba mo brassage mixage. Ou est-ce que bo yebi to yebisa ki bino que chaque année bazali ko futa ba ba millions na ba millions. Yango ba fanda kikime. Mais tant Félix Tshisekedi a côté de père et de mère. Albino bozo ko continuer te akati kofuta ba M23 akati bango ba o nyo ezaki ba faveur au Kabila ezaki kopesa bango pona ko maîtriser bango ezaki pona ko maîtriser te ezaki nde mission na bango po ba ya ka ko boma kabiso malembe tanga bakati ndo moni balamuki o mbongo bazali kopesa bango ezali ko nourrir bango ezosimba lisusu te koto 50% ya revenu na bango oyo ba pays mususu ezali kopesa bango na lokuta oyo ya montage génocide oyo ye moko auteur compositeur ya génocide ma culpabilisa France et France a commis qu'on comprendre ce que Kagame c'est un manipulateur, c'est quelqu'un qui se victimise pour avoir la sympathie, la compassion des communautés internationales. Or on a cessé Azali Koboma. Na moni bande kona biso mususu ba sali ba polo na komi no visit Rwanda. Rwanda is killing. Bon continuer bongo. Toko kenena Kagame na moyen nyos. Toko kenena Kagame na moyen nyos. Bande ko balandi likambo mususu likambo ya francophonie nani na biso ba uti ko boyikote ba lobi ba kokende na Rwanda te c'est bien fait batikala ka bongo ba kokende na Rwanda te pona likambo ya francophonie ba boyi ba lobi ba kokende te. Le Parlement congolais refuse de prendre part à la 57e session de l'Assemblée parlementaire de la France de la francophonie prévue du 5 au 9 juillet à Kigali. André Mbata, au nom de Mbosso, annonce la décision à la 28e Assemblée régionale de l'APF. Donc, Congo a boycotté, c'est bien fait.
basala makambo. Est-ce que c'est normal? Au Rwanda yo za na minéralité, surtout au Uganda za na ba or te, mais bozana ba usine ba or na ba cobalt. On za ko lokate. Nyonso ba limba maintenir Congo azala kaka na se. Il y a instabilité pour Congo à se construire. Pour Congo à se faire facture. Basé sur détruire l'administration. Basé sur détruire l'armée. Basé sur détruire l'éducation. Basé sur l'éducation, on a besoin de Rwandais. L'éducation nationale, on a besoin de Burundi. Ba détruire. Batiki biso kana kobina. Batiki biso kana zododo. Batiki biso kana kolia banini na babar. Nde loko ba balinga tika na bakongo. Après ba manda ko seka biso ki Congolais yebika kobina yebika kolia. Or, c'est eza œuvre na bango, oba yele biso nango, pour la côté tout cerveau ba congolais. Bazali ko boycotter 47e session. Ya nini ya francophonie prévue les 5 au 9. Oy ko sala manakigali. Est-ce que c'est normal? Hein? Secrétaire ya francophonie azala rwandais. Sikoyo biso tozo bunda na Rwanda pour azonge pa na ye. Allez, biso sikoyo to memasu ba déjà na biso 4 na pour poisonner bango ba boma bango. Bakokende te soki bakeye baza bazoba hein yusufu anile concert na ye na lelo toko lakisi bino daju alongoli bafiche nyonso na sale oyo ezali propos bakomaki Rwanda visite Rwanda baboyi nyonso balobi ke soki Paris Saint-Germain na Arsenal ezwa kocontinue na makambo na visite Rwanda wana bakoboykote ekipe wana balolanda bango lisusu te il faut bayoka batika donc nani à travers Mbata a représenté qui Mbosso l'assemblée la 28e assemblée régionale a annoncé que bakokende te c'est normal bakokende ceux qui sont annulé concert bakokende te hein bakokende te kaka batoko bunda na iye na bana na biso bakobundisa Rwanda bakokoloko na biso bakobundisa Rwanda kotikala jamais kozala kima bazo vanda o banyamulenge mulenge wana ba biso koko na ye azaka nani tango bino boyaki koko na bino azana ancêtre arrière ancêtre na bino azala kanani donc likambo ya Congo hein tokobunda ngoti na congolais ya suka nde babomi nde bazwi Congo ata bozana bato na bino bandeko Katumbi a fait un lobby. Katumbi azoloba nini que il faut to dialoguer à la mesure de possible. Katumbi oza ko lokate. Ozo défendre ma belle famille na yo. Nani a voté Katumbi? Nani oyo alekaki na TV5 na la kisa ki bino yango na émission uti koleka. Nani Kamitatu azo telema azo minimiser Mbemba. Kamitatu Katumbi Fidela Mbongo nani bato senko bango nyonso wana na officiel muteba oyo asalaki réconciliation ya ba étranger ya Katanga bango nyonso basali e bloc baza na langage moko na tangelaki bino be revendication ya M23 ba respecter ba corps donc baboyi Kadima baboyi loi électorale baboyi nini basengi dialogue ezala supervisé par communauté internationale mais supervisé par Senko. Tu sais bien ce qui se ressemble. Même langage na Fayulu, même langage na Bakatumbi, même langage na Senko. Pour moi qui sortie médiatique il y a un bongo au dialogue. Pourquoi bangono se basé na langage moko? Qu'est-ce que Kadima a à faire avec le M23? Bango ba yini Kadima pona nini? Allez-y comprendre que ezali oyo bango bazali ko bongisa donc bango bazali ba ambassadeur ya Kagame na Congo ba ambassadeur na moni mususu akomi ono nene Kabila aboya kita na tango Kabila akangaki ambassade ya Rwanda bino nde tango nani bino asoka chaka biso bango ba nani na yebite tango boye boche bozongisi ambassade ya Rwanda mais ils oublient que Kabila akangaki ambassade à France, akangaki ambassade à Belgique, mais akangaki ambassade à Rwanda te, azali ko jouer na Jekane, yemo kazaki ambassadeur ya Rwanda. Lui-même azaki ambassadeur ya Rwanda. Voilà pourquoi batindaki ambassadeur te et le président était Kagame. C'est normal Kagame dirigeait, faisait tout ce que totangela ki bino ba déclaration accord ba koma, et mo chibanda témoin, pour caler la tangango. Congolais boko fona maile mkonini. Lokola ça signé ki ba ko wana na Kagame. Félix Tshisekedi a lobby jamais
un air ya pays mosusu ko koya ko contrôler ba frontière na biso 9 frontières aboyi yango atie ya biso alobi jamais armée mosusu ko koya ko sala sécurité ya mboka na biso atie armée na biso abi jamais kopesa nationalité na nini na ba Rwandais ba juir na ndenge moko na ba Congolais non aboya nde bitumba o bozomona kanda nyonso Kagame o Kagame pourquoi Kabila ne parle pas parce qu'il était lui-même azalaki nani ambassadeur tant au moment où il va dire que mon mari travaille à silence alors travaille en silence pour qui et contre qui bande ko balandi likambu ezali ndenge nini Katumbi abimi tellement toakile batunyusu bazolo bakatumbi azolo bate na ba bêtise oyo nani Kamitato akena koloba na ba chaîne ya ba télévision biso tomona Kamitato papa mwindu mama mwindu tomituna kezela kandeni bikolo bêtise na ye ba yeko bimisela biso awa na ba émission ke Kamitato mama na ye asalaka soki infidélité abotana sangwa mondele Kamitato yo vandaki na yo zuluka ka ba problème siko Katumbi azobima ote dialogue soko landi émission ozomona ke aza bati ba semeki na ye baza na problème siko muto aboyebo zoyebo tiene na tête à pays Katumbi soko tu problème na ba jif okotia biso wa okobunisa ba jif soki na minute on a place à Félix Tshisekedi Katumbi est-ce que Kalinga pinsa na monoko que c'est les Rwandais qui nous agressent hein to continuer ka ba dialogue jusqu'à quand Disuma ngone biso to sala ko fanda kimete ko ko su mboka na biso te il faut ba pays musu ba yaka ko déstabiliser biso to tonga kate ba mbongo ke ndaka e pa na bango ba mbongo ke ndaka ke pa na bango hein ba bazo zo mbongo biso to tika kana souffrance biso to tika kana souffrance ale boche biso na système ya Kolomba ya kae Kongola abeli boy mufini kwa ya boy mo pa ya ko sunga biso Kongola ko survivre ye mo côté na moyen na misala na ba entreprise bo détruire nyonso Katumbi abimi azosenga dialogue Kamitato koto yo ba acte de xénophobie wana ta bazo égorger bazo l'exprimer bazo égorger ba Congolais Kamitato et ça a quoi sengo pendant 20 ans bazo ko siko a ozo minimiser nani Mbemba mais o ta pa Mbemba ti paiement na niveau oyo za na Kamitato o komi penda chose fiye pa Katumbi boy au moins les conséquences ya ko lokoso mbongo instabilité politique tala esike commission na France Kalongo eza passe bande ko tozolo benelika mususu ya héros national na biso oyo nani 3 jours ya day national ezali décrété dès le deuxième jour le barokundaye lelo oyo baruti na primature ba présence ya ba excusez-moi présence ya ba premier ministre nyonso o balekaki baye ko honorer ye na primature mais bande ko balandi koya ya Lumumba ezali esengo bato balobaka o pona nini boyambi nini bo exiger pardon tout ça ye moko asengi pardon comme ils sont mabe ote il faut réparation il faut or ils oublient na 2010 roi belge ayaka pourquoi ba exiger qui était biloko no tubazo na Félix Tshisekedi a exiger pour mon que distraction nyonso ezaka mais so balobi oyo bamoni ke lokana ko kisami on le base en tête intellectuelle bakisi eloko mususu roi belge basengi pardon so bolani discours depuis belge avant relique wana eya ezali bon awa lisusu ba Congolais ba komi lisusu ote lino wana eza na parti mobimba te lino wana eza boite Congolais siko ba kundete ba musu bazo kome ote bobebisi mbongo ebele ifaki mbongo wana ba bengise bembe ya Mobutu eya awa bon Félix Tshisekedi aboyinete pourquoi biloko oyo nyonso bo exigeaki yango te na tango Kabila azalaki na pouvoir na tango Mobutu azaki na pouvoir c'est pas le premier président qui est en fonction eza Félix Tshisekedi Tshilombo aye azana kat mais bozo ko senetala biloko ebele boza ko exiger makambo ebele oyo botikala ko senga ba président o bazaki liboso na yete ba prédécesseur na ye bazalaki pourquoi bo exiger ki bango te makambo ya Lumumba oyo bofanda kimi sikoyo soki eyaki te bakomaki koloba babengisi ko babengisi bakomi lino eza mobimba te o lino mobimba bobebisi bambongo ebele efaki babengisa Mobutu soki kora Mobutu wana eye nde bakofanda lisusu kimia et vous savez très bien que Félix Tshisekedi na monoko na ye moko alobaki ke kora Mobutu efo ezongo mais problème ezali na famille na ye nde bazali kobloke mais ba Congolais na yebite soki basala bino ndenge nini Lumumba mososo mwana na azolela après 60 ans nde ozoya kolela bande ko balani
bozaka na mitema to po eza likambo ezwi moto mosusu nde boye nous sommes de Bantou. Aussi longtemps que Lumumba corps netikalaka komonana te, aussi longtemps que Lumumba batikala komona te, boye barake matanga esilaki te. Bana na ele bakoko na ye bazali ka na kati ya matanga. Eloko oyo ezosalema oyo nde matanga esili batikali libre. Ezali émotion, ezali ti bana bazana. Aussi longtemps ti lelo corps bazana emonana te. O babomaki na shebe elongo. Boye bakanga ke bana bazana bazokola na kati ya matanga, bakozala ka na matanga parce que nous sommes des Bantou, batikali kokunda te. Nga na viva eloko oyo na koko na nga. Grand frère na akufi na Kinshasa. Ye na mboka kuna na Merode. Mais azaka obligé ba foutre les billets alongo Merode ti aye na Kinshasa, azoka chemise. Basai ba koisa ba mbongo nzela zoke soka koti na mutuka na foutre le transport. On dit zo le bana mutu. Ti akota na avion amema chemise na Merode. Na mbujima isko na village natal na bango ndake na chemise wana. Ezali ti bazongise na mboka la mamba ke kokonda ye. Nous sommes de Bantou, ezali émotion na pasi ya komona ke oleza la ta nzoto a linu wana balongoli yango na ndenge nini pasi nini oya yoka pasi wana nde bana bazali ko ressentir bazali kolela mais bino bozo poza ko kuma bikomo kongole balongole mawa balongole bomoto to eza nini ezali normal bana ne balela azatata na bango okomi tuna linu wana balongole ke na moma nini likambo mosusu bato batuni ote ndenge nini ko ya Lumumba elino ya Lumumba ekomi na Katanga Katumbi ayete. Mais c'est normal. Katumbi na Kabila bakoki ko yate. Pourquoi? Katumbi aza étranger. Bisute. Katumbi ye moko asala vidéo na ba gif. Alobi ke bazobwa ko ba congolais bazobwa ngana comme président de la République parce que ngai papa na nga za gif. Vidéo ezali. C'est normal. Et puis na Katumbi na Kamitatu ba soutenir ba propos ya mwana ya sanguinière Munongo honorable déshonorable Munongo député oya lobaki ke bakatange baboma bakasaye epai na bango parce que bango balia kambwa bolandeka banina ça fait soki 2 mois soki 3 mois avant relique ya nani eya ye nani Munongo wana Munongo papa na ye mutu aboma Lumumba soki Lumumba azomona na te lelo papa na ye ko defo Munongo mutu atubaka Munongo nani Lumumba 15 couteaux na nzoto atoboli misu parce que atelemaki liboso Lumumba yebise senganga pardon Lumumba alobi na kosengo te akrache na elongi na ye epesa ye kanda azwa mbeli abotola mbeli ya soda oyo alongoli azwa mbeli wana abeta ye et le papa le mutu oyo azongola ki noaza ki soda na garde wana olongola ki lini wana alobi na moni pasi akoki ko souffrir na pasi boye te po batobola ki ye misu atobola ki ye nzoto mobimba bambeli azo gemir na bapote na kata mekila esala ki pasa pona kata pasi na mukuse nda beta ke masasi mibale na motema akufi malongola ki ye lini siko boye bisangana Munongo azala kata parti ya Kabutumbi siko yebisanga na Katumbi akoya po ya kosani parce que ba soutenir ba propos wana ya Munongo o lobaki bakasaye bazonge pa na bango to sala ba mission ya Munongo wawa papa na ya boma kasavu est-ce que ye mwana ya muto aza la base ya liwa akoko ya hôtel masusu liboso ya cercle ya nani c'est normal Katumbi ayete c'est normal Kamitatu ayete parce que tango bato azai ko akile nani Munongo Kamitatu soutenaki ye mais tango bato azali ko telema contre le Rwanda Kamitatu a télémi contre les Congolais qui va faire acte xénophobie. Allez-y comprendre. Bato na koyi ko telema liboso ya cercle ya Lumumba te conscience na bango za chargé. Conscience na bango za chargé. Et puis qui est Lumumba? Lumumba est nationaliste. Lumumba est Kassayen. Lumumba est Congolais de père et de mère. Lumumba est premier ministre. Non, soyons sérieux. Bato na koyi ko ya ko telema te. Bon, tout va normal. Vous posez ma question te. Bon, tu vas continuer. Moi, je trouve ça normal. Et puis, ceux qui va y qui paye, ils ont une hypocrisie. Qui c'est ceux qui va y qui ont comme Munongo na télé malibo sur le côté tatane mutabo monika mutako epu akufi. Abanye ne makambo. Ayebi ne makambo elekaka. Liboso moto yo kufi ko kotala ete, c'est normal. Donc, bon, tout va normal.
koya ya nini ensemble contre la république na nini koserekiri na liboso nini ya Lumumba te ezali normal botuvanga normal mais Lumumba azali bato akolele te mabele bakoko na ye eleli ye elelaka ye tie kolelaka ye likambo mosusu likambo ya nini construction ya port ya eau profonde oyo tozali kozela tomoni nani ministre akei kuna parce que pembeni wana malgré ça soit komaki kosale ezali kosale susu bien te neta combattre eloko yango alingi kaka babiloko eyaka ekitaka epa na ye mais bauti kotinde ya 3 jours atindi baministre ya ministre azaka ministre ya okipa makambo ya foncier komoni na ye bakamte na bosani batindi ye kuna po bamapango moko eza pembeni wana il faut babuka pembeni wana bapesa batitre ya nini ya parcellaire wana bapesa bango baplace mosusu bapesi mbongo parce que ezala en partenariat na Émirats arabes pour baya construire au profond. Nous croisons les doigts, nous prions que et continuer pour wana et ça la pour bato bazali ko tozali komito na biso nyonso e ko sala mandenge nini likambo mosusu tozoloba likambo ya kamere na émission oti koleka je vous ai expliqué na lakisi bino nyonso que nous regrettons la mort de Gigi Yangi et ezali coïncidence tozali ko comprendre te mwasi na ye toyebi te soki azali complice lokwa mwasi ya Kayimbi oyo alobaki parce que mwasi ya Gigi Yangi alobi ke asalaki malaise ya akotisi ye na mutuka bake na hôpital akufi mais na hôpital balobi ke babetaki eloko na mutu nous savons pas babeti eloko na mutu wana na ndako babetaki eloko na mutu wana nde bazali kozela nini na ye mais la grande surprise au moment où bazali ko akite kamere mwasi na longoli biloko na ndako ake kobwaka na famille ya Kayim ya nani ya Gigi Yangi libanda tolakisaki bino na bemission oti koleka ba famille balobi biso toza bakasanya toza babantu tokoki kozwa biloko boye tolobaki biloko nde evanda na ndako wana ti mokolo biso tokoyeba ndeko na biso akufeli nini jusque là gouvernement na barépondre bango te malgré bakona ye na titre na posture tout ça yango bazozela bafi biloko baye kotika bakuti lupango ya koka bato mosusu bakomi koloba oh non lupango wana ezalaki ya kofutela non le frère ya nani Gigi Yangi alobi botika kosalir et mémoire ya ndeko na biso Gigi Yangi lupango wana ezali lupango na ye asomba ndako wana aconstruire yango na posa na ye aza na mapango ntina Lubumbashi kuna aza na mapango abi lupango mosusu eza na bandele esika bango moko bazalaka ezali lupango ya Gigi Yangi donc Gigi Yangi akozala na plus de 3 ou 4 parcelles na Congo donc lupango wana eza te ke azali kofutela yango wana moyen kofuta eza te c'est faux mwasi ayebisa bango eloko nini esaliki abimisa biloko ya ndeko na bango na ndako bango nano baconclure situation te donc na éclaircir bino na place wana Vital Kamerhe première rencontre na Félix Tshisekedi Tshilombo bandeko balanda ezosala passe mais tokoloba nini liboso ya justice et Félix Tshisekedi Tshilombo na Kamerhe bazalaki na conflit te bobo sani ke bata PPRD nde babimisaka eloko basala na ba marche pour la kotia Félix Tshisekedi pression bobo sani ke Senko nde muto asalaka ba marche koloba ke Félix Tshisekedi Tshilombo azali ko bomba Kamerhe pa basambise te na mbongo ya 100 jours et na kata conseil des ministres celui qui fut le premier ministre o azalaki Muyilunga Ilukamba alobaki yango vis-à-vis na Félix Tshisekedi mbongo ebongi il faut justice ça la musala nango Félix a tourné Kamerhe tu te reproches de quelque chose à lui rien à libérer Kamerhe pour sa justice et que justice a sali musala na ye tango bakangi Kamerhe bo balukeli susu Félix Tshisekedi Tshilombo aza ko écarter kaka bato basalaki ba marche banemi mulanye bango nyonso bake kotala Kamerhe na prison na basango bashole bambongo ke Félix Tshisekedi Tshilombo azali ko écarter Kamerhe parce que na nini na mi ba signaki bakor ke après Félix Tshisekedi Tshilombo c'est Kamerhe bo balukeli susu bo sali ke bo salaki ba marche bo fingi ka Félix a gardé qui silence na ye alobi que justice c'est ça musala et pourquoi ceux qui ba quitter ye ça fait mal pour bongo tu sikoto yebe sikeza ya Félix Tshisekedi Tshilombo pourquoi boluka kasili na libandi ya mutu o azane na sukite bino mo bosali ba marche bino mo bakangi mutu wana bo bandi kolobela susu bino bato bokotela Kamerhe bolobi ke bakangi ye injustement siko batiki ye bo beta maboko bo comme suko finga sur Félix Tshisekedi donc bo mona Félix Tshisekedi partout akotani na ye mais loko tozo senga na Félix Tshisekedi Tshilombo bakabasa 45 territoires pardon kotia Kamerhe te pardon
relation na bino même ka ba gouvernement pardon batia caméra 155 territoire et fonctionner normalement to boy ba problème donc likamba caméra na répondaki bino depuis émission eleki to clore likamba caméra oyo to tika makambo to mona ndenge ezokende biso totala FRDC bravo na FRDC na biso bandeko balandi ba vidéo ezali ebele na kosalela bino nde na salela bino nani ba vidéo ya ba séquence nyonso ya ba vidéo bakangi ba munition oyo nani akoti nango ba nini na bango tout ba vidéo ezali na kotiela bino ba nini wana nyonso pona lelo bandeko balandi tosuki awa nzamba pambola RDC nzamba pesa makasi na FRDC na bitumba oyo tozali balongi parce que ezali mabele na biso oyo ba Rwandais bazalo kola ba pharaon ba philistin boko banda kokweya parce que vous n'avez pas le droit sur le sol congolais biso to yambaki bino to sali mabete alors bino bokomi ko balokela biso alors faut bokweya ba philistin faut bokweya parce que mabele ezali ya biso bozali bokotelema bokolo biso tokotelema tokolobake na kombo ya bakoko na biso na kombo ya nzambo apesa biso Congo siko bino bokotelema bokoloba nani bakoko na bino bakongolais bino apesi bino place bovanda po bozaki ba réfugié toza partout bomonaki ba arabe ntango bakomaki kolinga batelemela France basilisa bango na silence bétranger moko te akoyi koye na mboka lokola ngai na botami awa na koli awa mboka na ekomi ya yo non pays d'accueil on doit le respecter mais bino bozo boma bato bayambi bino makila ba congolais za maboko na bino bokolonga ndenge nini makila ba congolais zo ganga bokolonga ndenge nini ba prédication na bino bozo na non nini Congo eza terre promise nzamba la kaka bino lokuta na bino eza terre promise na bino te eza ya biso nzamba commenter ke bobo mabiso po bino bo soki bongo bonya bolonga ubera munga ba vandi soir et Kabila aza stressé nzamba pambola le Congo ba congolais to fungola maele to za la bomoko le Congo est plus grand que la somme de nos ambitions to za la ini to sunga FRDC et bravo na bango nyonso ba continuer ko conquérir la République et la Kimia. Pour finir, il n'y aura pas d'élection sans l'Est de la République démocratique du Congo. Bavota Katouane de Kakate parce que c'était considéré parti rwandophone. Cette fois-ci, nous l'avons récupéré. Qui met fait quota token l'élection. Katumbi, Kabila, ceux qui n'ont les talibino na basenko, dialogue exact. Token na identification, photos ou 4 électeurs avant token d'élection. Boni boyko.